Je suis un enseignant. Vision de l'aigle Adam.
Tombelibino, ma tombe mingi na lenge bo pona vision de l'aigle à Dar Télévision. Bonna kopé sabino ba information et solo. Peko kende ko découvrir ma réalité. Oyo eza au fait fond ya République démocratique du Congo. Mobimba mbote na balandina biso bisika nyoso bozwami. Toujours un système y a quoi informer, y a quoi ba solution na ba difficulté oyo ezali na République démocratique du Congo. Kaka na cadre ya découverte, caméra ya JT Aigle Info et kitaki na province ya Kwilu, précisément na village ya Lisala. Et si kawapi toke na ki ko découvrir ba maçon oyo. Ndenge batonga kabanda kuna bango e pardon bo pesa ngo kombo mususu bazwa kababriki oyo esalami na mabele ya rouge soki ekomi na niveau ya linton ba tia kakutu ata sentir mokote après ba juish ba chevron na bango oyo ezali banzete bakendaka kozwaka na zamba ba tieti tango likolo ba klase yango epe sa forme après ba zui matiti ba landisi likolo na sima ba kozwa soki pe mabele kaka ndenge bozomona soki pe sima kaka ye mokonda yebi a place yango likolo po esala crépissage. Po elingi koloba ete niveau ya pauvreté ezali na esika oyo pardon boyoka communication au quartier juste les banzete par manque de possibilité Je suis un homme qui a été construit. Nakosenga na gouvernement congolais où ils en place va s'occuper pe na ba besoin ya population. Mai oyo bozali komona ezali lac té ezali pe rivière té. Si ezali route njima oyo ekoma inondé. Watozali kaka na province ya Bandundu précisément na nzela ya njima na village ya Bonja. Balabala ya munene oyo esungaka population na coin oyo bakendaka kosala wenze tope kose ravitaye si ebeba depuis po ya jima oyo ekwea. Il te ya circulation ekota makasi botala bino moko kotambola kaka na kati ya mai kasi soki pe oboyi konyata mai il faut ofuta mukongo 500 depa si kuna na ngambu population e beti kelelo na bandundu ville moko gouvernement babosa nyango tala niveau ya nzela o e o sale maboite na ville o ya banunu toza na route o ya boye en plus route o ne eza boye mboka moko eza awa babengi yango komona dima dima eza na 12 km dima na eza na maboka nyoso ya kasai ba ya koteka ba kwanga miboko fufu ba produit e belé banunu so ezo zo ampleur ezo lia pona mboka o mais tala niveau ya nzela dona minute o po o traverser awa. Donc, il y a un président Félix, là où il y a une image, vraiment, il y a un
revoir ma caméra bande autant la biso parce que ce qui est très biso boy mystique mbongo ezo bima po misala estalima mais misala ngo mbongo tebi place ezo kinete bazozo ba mbongo wana bazobo ma mbongo de façon que ba préparer l'élection parce que ce ba comme na natan ya ya l'élection le kola biso to toza ba tumo toza ba mandia toza na na posa ya ya ninona ba ya ba mbongo o ya bango wana ba peso 1000 francs au voter 1000 francs au voter mbongo wana bazozo ngo ya ngeni ka mbongo ya gouvernement. Ba député ya coin oyo R ya ko sunga population pe ko sala propagande na bino to pe ko lobela yango R yango yo po 2023 boya na ba piodi na ba 1000 francs te po population et si pe a timbeli bino oyo e yokani. Na souci ya kosunga bana ya village na ye maître tailleur Jean pe na madame Tracy bazwa mokano to pe charge ya kopesa formation ya coupe couture na ba fille ya quartier Sefa précisément na Bandunduville pona kolite contre banti valeur na milier na bango. Kasi ya pasi ezali ke bazangi ba matériel pona kotambusa centre na bango na ndenge elongo bani botala kaka bino moko ba condition oyo ba classe yango ezali kolekela ba machine a coudre eza insuffisant esengaka kozela na zela na otongi après otikeli muninga pe akangisi elamba. Bonjour terrain ya coupe. Nasie ya moi s'il vous plaît. Ozui otandi etoko otieli putalikolo obandi kukata okati okati okati. Soki osali erreur okati pe etoko yango oyo ekoma table ya coupe. Ba initiateur ya centre yango bazanga kite ko senga lisungi na liboso ya micro ya JTL na kati ya quartier Sefa Malebo donc aux hommes na misala au bana bazo sala tozo soufi ba konzi bazali vraiment batala ngai au atelier avec ça atelier monene boye bana bazo sala misala on sous aux hommes na betoko na mabele ba fani fani donc pour ceux exacte est-ce que ba ko songa tete la bana na betoko ba kit exacte on a zo forcer bana ba sous ba felin donc na zui bango tozo sala misala donc ils ont misala au biso na bandango na madame nangai yeyo donc tozana ye tosala misala tozwa bana batu tozosala misala mais pour ceux exacte donc nazo bunda na force na ngamoko bakonzi basa basunga ngai ba machine tala ba machine tous ces au coup ba machine exacte mais bana baza ofanda ba machine za complet donc oyo makoki na ngane nazo bunda ka asi bakonzi bayo ba merci betu ke sufu ngolo qui salue avec mes bandana yo mes banda qui salue à bandana troisième des humanités si vous voyez un pila mes balles mes bouts à mon que koba kana qui salue à Tosengi na l'état congolais pe batu ya bonne foi ba sunga evre oyo na ba matériel po ekende liboso tambola na république démocratique du Congo mingi mingi na kati ya ba village omo na makambu. Tozali na kati ya province ya Bandundu précisément na village ya Lisala na avenue Potopoto. Constat oyo info aigle salaki na ba état ya ba centre de santé oyo ya coin oyo ezali na mawa. Ya balance etelema déjà na 28 kg et puis eza bien scotché elingi koloba ete possibilité ezate. Bongo erto kote ki na kati ya ba chambre ya hospitalisation na mai na misu. Ba brik, ba telemisa mabaya, ba bakisi.
etoko baba kisi pe lisusu mus moko ya 2 cm oyo ba malade balalelaka yango oyo ezapo e bakisela bango lisusu maladi to pe baya kozwa ba soin na bambetu mususu kutu ba musi yango pe ezate na maternité kutu kolobate moustiquaire bosana bongo aide soignante sur place a belé la kiboye. Je suis allé à l'hôpital. Kaka vina kutu bayaka awa tupesa kabakuswe. Ba autorité compétente bo landela kapé ba situation ya ba kwa mususu na RDC po boye ezaki toko atamukete toko lobela si bokoyoka esala kinga sai ya koyeba ete bozaki ebele pona kolanda JT Aigle info na tombe bino boton de mingi na ndenge bozaki du début jusqu'à la fin na kosinga bino bo s'abonner massivement na chaîne na bino vision d'Aigle Aldar télévision pour awa ben information ya libanga pe ya kitoko. Let's go.
Esanga makasi, esanga makoki, esanga mayele, na na sale la yo. Sakana bato roma atana boloko yebina kolonga simbanga makasi besanga makoki besanga mayele ya kosalela yo yawe besanga makasi besanga makoki. Qui me l'a